Bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne autrement dit, de Kinadone Kandono Tetela Kema Fumbe, en direct de la Suède. Bienvenue dans la mini-série Nabiso, où tu es intitulé Ango, Bomwana Nangai. Batoto ya Congo, naye na mini-série Bomwana Nangai, oyo Torolobela, Bomwana Nabiso. Souvent, Bomwana Nabiso, oyo to vivant en France, et accompagner Bisso Vina Bisso Mobimba. Ce que nous sommes aujourd'hui, ça peut aussi avoir dans l'enfance Nabisso, expérience to viva, négative ou positive. C'est ça qui fait de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Yango wana, na kosolona batoto ya Congo, j'ai trouvé bon, j'ai jugé bon qui était, tout ça la moi mini-série Nabisso Oyo, to intitulé ngo Bomwana Nangai ou mon enfance. Ce que Zolandangai, olingi la championne abetali solo ya Bomwana yo kobenga ngai, soko lingi na tanga kombo na kotanga, soko lingo zala anonyme, okozala anonyme. Batoto ya Congo boyo kalisolo batoto ya Congo boyo kalisapo vraiment na lingi bino mingi gakuko na ba abonnez sur Kina TV partout dans le monde ici kabozali. Bienvenue encore une fois de plus na mini série na biso Bomwana Nangai mon enfance. Franchement na kosenga na yo zotalanga abonné à Kina TV. Salelanga audio ya Bomwana na yo soki olinga kobenga te vraiment to partager et kosala biso ma la mingi. Fimoko abenga kingai apesi témoignage na ye alobi la championne nazana pasi na ye barate na bonde la Nzambe me na yebite loko lingo tika ngai te nalobi mama eloko nye lingo tika yote betela batoto ya Congo li solo bayoka betela batoto ya solo li solo ba ya Congo bayeba li solo qu'est-ce qui ne va pas eloko nye nesala nini etungisaka bomo inayo abi oui naboka makipa ya mama leki na ngai naboka mipa mama leki na ngai lokola mwana nyonso mais tango na bande ko kuma na ba âge ba 10 ans 11 ans mobala mama leki na ngai akoma ko abuser na ngai mobala mama leki ya ndeko mwasi to pesa ye kombo Pierrette mobali ya mobali ya mama leki ya Pierrette akoma ko abuser na ndeko Pierrette akome ko violer si je peux dire donc akoli nango ezalaki lokola eloko moko ya pasi eloko moko ya esengote talaka okolobela nani okoyebisa nani na kobanga wana pe ya bomwana na kobanga na makambo nyonso ande komona te ayebisa nani donc mobali ya mama leki na azali papa na ye par alliance opaka okozala papa leki na si je peux dire abizaki na Pierrette donc afance na ye mobimba ti ayako koma na ba 17 ans 18 ans tellement bande ko continuer nde asalaki nini ayaki ko dongo pa mama leki na ye pourquoi elle est obligée pour le kambwane sila donc papa leki na ye mobali ya mama leki na ye il se permettait yende muta dévierge Pierrette yende muta sala nini nyonso to ya lingi soki Pierrette lelo na vie ayebaki mibali c'était à cause ya papa leki wana mobali ya mama leki na ye nde asala nini abanda ou abusé na âge à 10 ans 11 ans abi la championne passe na lelo na ni ko partager no lisolo pourquoi parce que lelo na bala na bota je suis mère mais na jouissaka te
abina landi ona masolo ya Jonas bisolo obeti wana ya Femme Fontaine yango na landi pona yebisa yo ngai o ekomela nga na vie esalaki na yebite ko jouir na yo kaka na ngelo loko moko te abi pona ngai rapport sexuel ezaka dérangement abi pona ngai rapport sexuel et la mosaka ba nini négative oyo ngai na viva nde papa leki na ngai nda okanga munoko donc aza ko forcer ngai donc rappelaka nga bo mwana na ngai ekoma ko déranger mobali na nga loba yango yo osaka ebembe mwasi mobimbo ozanga sentiment bakosala ndenge nyonso abila champion na yebi te nde bajuisaka na yebi te nde bayokaka elengi na yebi te nakenda komona bapsychologue bayebisanga kaka laisse-toi aller laisse-toi faire donc na meka na ndenge nyonso ngai elengi wana ezalaka te abi a cause ya bomwana na ngai makambo mobali ya mama leki na ngai asubisa ngai makambo mobali ya mama leki na ngai asubisa ngai donc mobali ya mama leki abandaki kosarranger de sorte que nakende même pas même tour na bana na bango soki bango bakokende tour atongo nga na okende tour a midi mama leki mpe lokola nde kotekani na wendi donc ezalaki pasi la championne nazalaki lokola poubelle hein? Objet ya plaisir. Ce qui est grave nazwa petan ko solo la ngona mutu te na bomba ngokanga na mutema na ngai yango nde liaka ngai yango nde ronjaka ngai abi afance na ngai ezalaki bo mwana moko ya malamu te ezalaki bo mwana moko ya malamu te yango batoto ya Congo mundele ici chez nous en Suède soki mutasali crime balingaka bayeba bo mwana ne ezalaki ndenge nini. Qu'est-ce qui lui a poussé ya kosala oyo ya sali yango na la championnat na dikina TV tokolobela bo mwana à France na biso ça fait quoi, comment ça nous a affecté la championnat oya pe ko beta lisolo ya bo mwana na ye oyo affecta ngai na ndenge moko positive ou négative ba décision na zwa na bo mwana na ngai par la grâce de Dieu je vais que ezala ndenge wana Perrette alobi abeza pasi pendant que basala ani baza so couplé na mobali na tuna ka des fois na sala ko pasi bien habité au sala nga pasi abi mais expression elongi no ezala malamu te abi bon papa l'aime soka ba fatigue abi o lekisa ndenge wana mais comment ko déranger mobali na ye abi comment ko déranger ngai moko pe na comment ko mituna naza mutu bien naza mutu te abi la champion na yebite ndenge elengi zalaka na yebite na botika bana ngaka na ngulu ya nzambe na mawa ya nzambe mais ko jouir penza boye ezalaka te ngai na yoka ka sentiment te donc naza donc mobali na alobi mobali na benga kaye na bosani komba Abi oza trop malili. Oza trop malili. Abi oza lokwa ebembe moko boye. Donc mobali na yende akenaka ba popo na ndenga kolobaki moi sans ala boité. Moi sans ala boité abi la championne ano 15 jours ndo moninga na boti bana na nga boye nakenda ta na caresser mobali na nga jamais. Mobali na nga loba mona ndenge nyonso na koma ko meka nazo o forcer mais o lingate mais ozo forcer kaka donc o forcer mais o nuire yo ezo déranger batoto ya Congo ba papa ba parents botala lolenge nini bo mwana eza ko affecter mutu vie mobimba ya mwana to batela bana na biso to batela bana il faut être là ko pesa ka ba conseil que si tonton te touche n'importe où hein il faut venir me dire vraiment ma beliwa metango yo moko boti bana yo soki okokoka bokola bango soki yo moko okoka bokola bango pourquoi parce que caprice na bango makambo nyonso okoyeba ko supporter yango tala ndeko na biso Perrette moninga mwasi ayebi elengi ko jure te na libala na ye relation sexuelle ya ye na mobali nezala lokwa punition mobala tuna même est-ce que na sala ko passe habité pour na monaka
expression elongi na yo ezaka malamu te o te ba fatigue kaka abi jamais ke nga mona fanda boyo ayoka we elengi o basi bayoka abi ye ayebi yango te a cause ya bomwana na ye mobali ya mama kuleki na ye abiza na ye banda na âge ya 10 ans 11 ans abanda ko violer ye butu na moi ko violer ye soki balinga bakende tour atongo ye bakende tour amindi nyonso to wana kaka akomisa ye mwasi na ye abiloko wana etikala nga na moto nakoka kolongola ngo te nga ntango namonaka bosanganya nzoto na mobali na ngai makanisi na ngai ekomaka mosika ememaka nga ntina bomwana na ngai yango nasali nyonso mpo bana nga bazala na bomwana moko ere pourquoi j'ai compris ke bomwana ya moto ekoki mpe kosala nini koempêche ye avivre vie moko ere surtout soki bomwana wana eza na bamauvais souvenir abi surtout soki bomwana wana eza na bamauvais souvenir ekoempêche moto avivre heureux na vie na ye ekoempêche vraiment so oza na lisolo ya bomwana na yo soki affecta yo positivement ou négativement benga la champion omende salaka kodio mpona korelate biso soki olingi ozala anonyme okozala na yo anonyme la champion akoya mpe kobetela bino bomwana na ye une partie ya bomwana na ye oyo esalaki nazala oyo nazali peut-être na ndenge ya caractère sans froid kobanga te soki oyo eloko nalingi nasala na kosala yango sans korendre compte ya moto donc euta vraiment mosika na bomwana na ngai donc pour dire que bomwana eaffectaka moto soki otuni mingi bashege oyo baza na Congo na mboka na biso Congo soki otuni bakuluna soki omoni mwana azotombola lichette mpona kobamba. Moi, j'ai eu le temps. Na matete. O sala boy po anini. O yoka ka so mote mais nga bande ko beta ngai pe. Ba ko beta ngai, ba ko changa tina pilipili na nzoto na biso. Ya donc na ba partie intime. Ba tie mutu pilipili liboso tina sima. Bia tana oganga ndenge nini. Na moi. Tilem suponge ko zwanga na lali. Abi yango nga pe ata moto oganga ndenge ni ntango na opape machette na opapa ye machette donc pour dire que bomwana na biso e affectaka biso na bafaçon ebele yango dikina TV aye na mini série oyo mon enfance bomwana na ngai yo ozolanda nga soko lingi la champion abeta lisolo ya bomwana na yo okocontacte ngai numéro ezozala affiché ou bien tokotikela nga kaka audio na WhatsApp numéro nataka wana eza numéro normal yango pe eza numéro ya WhatsApp. Si tu veux me contacter pour la sa témoignage ya bomwana na yo osala nini oyeba na contacter ngai juste pour dire que papa maman zala na temps pour na bana na yo pourquoi parce que bano ya lelo bakokoma mikolo lobi donc to boyi bomwana na bango et affecter bango na ndenge moko ya mabe to lingi bato basala nini bazala malamu na bomwana c'est ça qui va faire quoi pour ça là que mutu ba acte na ezala malamu yango omona même ba président na biso ya Afrique aoyoka mutu pasi te azoyoka na ete ko mutali o bien liate e osale le côté po yepele msusu akufa nzala akomi na ye président par chance ou bien par grâce donc azomona ngo donc eza na ndenge wana mais soki olandi débat ya mindele bakolobaki te mboka oyo osala de bebe biso tanto tozalaki bana mike ezalaki boye te il faut topesa toyeba na koengage sur la police pour basala nini bakena balabala pour les gens se sentir sécurisés. Pourquoi na bomwana nezalaki ndenge wana vraiment na lingi bino mingi to continuer na mini série na biso bomwana na ngai mon enfance abonner partager aimer tokutani mbala sima na masolo ya kafu kafu.